Bato soki balobaki non, bamusicien Fally bazangi esika bafanda, ata bafaible d'esprit, po ye tuna musicien wana, ntango andoki epoto, bato wana ntango bandoki bapoto, est ce que baloja bango 2 mois na hotel moko bona poto? Abetela bino ka oyo akutana nango na vie, oyo babetela bino bapreuve moko bakutana na poto, balojaki bango avant concert, mpo concert batelenganisi bango ate nyonso, akela na gare mpona ntango bayozwa ye. Mais c'est un peu ça. Bamusicien na biso baki bien préparé, so bake poto, tout le monde abiki après concert na ofanda paki ngandi mpona azala l'aise, mpona keba matolo na nga l'aise après kinga teke. Non, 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 non. Bolingo eza nzela tolekaka, zisma kukula, toyeba kobatela. David Lutete, nga papier yo stylo, tala ndenge tonisi barature, tocorrige. Honorable Paul Bindu 0, Fiston Lukomo Edgar na Cimento nazwi 0, Sibosadilwa Blaise Sisagi Mandudi Fernando Fina Odiloma Mpuya Tonto Aundu Tania Pengele Foji Pupa. Mais kotikala, nalobaka yango eza Jonathan te. Si ça dépendait que de Jonathan, mais natikalaka te. Mais nolobamake Fally afinaka yo, ndire ezalaka baguerre mobwaka nango na groupe, ou soit oboya no nde koningisa nzungu. Akofinanga te mpo eza orchestre na ye. Akofinanga te parce que totikali, les gens ne comprennent pas, natikali kanga moko te. Ya des gens mosusu nga mpe nakuta na orchestre nano mpo bavoi bandi mpo oke bapoto te, mais Okosite banao na bango soki ekolieze bango. Donc soki eleze bango te, na basignorita, na bajino Loswa Isebo ya kuta ndoki epoto, mais totikali mpe na ye. Naza na bamata mbonda, na bafridolin, na baping pong, toyebi bango, bamaiko, ocomprendre, toza même badubai, comprendre. Mais tel mosusu bango balingi kozala visible te, balati kotikala wana na nzoto keno nga lokwa natikali na oleka te. Moi, j'ai dit keno la force ya moto epezaka na baobstacle. So na bino croiser les bras nde batiki ngai, bacomprendre keno eaffecte ngai, ezalaki avis ya bato, mais eza masi bango te. Heureusement reconnaître. Donc ça veut dire quoi? Mais ekoki quand même, soki ekoki na 24 te, na 48 ekoki. Donc ça veut dire que bato mosusu mpo bakosa 1 million wana, fo babelela na ndenge tout, mais biso obeli na biso te. Eya mpe te, patron na ngai asalaki video moko keno bawarrior na 24 heures te. Bango nde babi keno lokola tolingaka patron na biso, moto akotindela moninga image te, moto akotindela moninga mpe son te. Allez télécharger, allez faire le vue. Donc c'est que non, patron na ngai aza na bato déjà, bato 1 million wana, lelo tokende ba 1 million 600 000 et quelques lelo. 4 ou 5 jours comme ça, to atteindre 2 millions en moins d'une semaine. Ça veut dire que non, on a des fans. Donc patron na ngai aza na bato oyo batialaki bachallenge, eza mpe bien. Biso osala yango lelo, bimo mpe orchestre mosusu, bafan na bango basala mpe balance mpe bachallenge wana. Biso tobandaka mpo bato bazwa mpe elan. Mayakele mama eza ya sika, lelo namona Fally Dicap, Nzambe aza malamu. Yokoki disque na kuna, alo alo alo. On dirait eza par hasard ya Ferre, eh? Nzambe asala so mpe mobali na mokili, ye so mpe asalanga mobali, ye azwa lokumu, on dirait. Te, nayebi te siko, nayebi te so eza yango, nayebi te. Mais so animateur abwaki yango, aza trop expérimental, na talent makasi, boloke loketo yango moni apesi yango valeur na journée moko. Ebesi yango nanga aza nini, disque ebimi na ba 18 heures, ba 23 heures comme ça. Nalamuka 6 heures, nabimisa voiture mpo bakende kosukola, bakende kosukolisanga voiture. Namoni bajeune na bacoin na batelefone wana, nini oyo geneke na bino ebimi. Donc ngai na prendre mpo bato ebimi, mais bakebima lelo 19, le 18 déjà na butu po eza alansaki yango. Donc na moins de 24 heures ekoti na telefone na bato nyonso, neti na telefone mpe eza nango. Ani Innocent Balume aza nominé na Bitawa, tomoni basu Davido asoutenir ye, tomoni basele yo Scram, bandeko na biso baFerre Gola, presque bamusicien na biso congolais batie soutien, voire même na baétranger, Diamond, Davido. Est ce que Innocent mpe akozela soutien na part ya Fally Ipupa na bafan na bino bawario na bawario? Nalo bango na bamission nyonso na bi bonne chance, c'est un Congolais. C'est insuffisant, okovote mpe. C'est un Congolais. Soki nazwi grâce ya kokota na poko, ata lobi na kovote mpe aprame te. Mais problème eza nini? Otangi na ngaka bakomba bato ntango président nanga akendaki, bango bafingaka. So mpo ani ya ye, bango nyonso baposte Congo, c'est le Congo qui perd. Eza jalousie. Sikoyo mponi bango baposte kaka bacongolais na baposte kaka ya Innocent, ya patron na nga balekelaka to bakendaka coopérer. Bazalaki en bon terme te. Sikoyo mpo nani ya Innocent balobi te coopérer? Parce que so nazalaki ya président na nga akendaka coopérer. Peut-être bazalaki en bon terme te, babona bango hypocrisie ke na poste mutu moko. Jalousie mo toke, bajalousie mo toke, jalousie na bango akete petit mo moto ake. Nakoleka na yo, nabelelaki mwana na Dawidi, yokelanga mawa, papa Yesu, yo yoka ye. Na mawa papa Yesu yo yoka ye makambo. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque Pingolo. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mama nzala ngai Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bonjour, bonsoir, fidèle internaute ya Afrique Elengi, babonné na biso tout, ba fan tout oyo balingaka Keren Boyo, Maison Blanche de la presse congolaise. Merci beaucoup pour notre soutien, fidélité et confiance bopesa na mwana bino, leki na bino. Déjà de retour sur Afrique Elengi, ba tout balinganga na ba oyo balinganga te. Na kosenga na bino bo s'abonner massivement. Mwana bino, leki na bino azongi déjà. Donc ntango otala émission, kobosana to partage, otie mwa like wana mpo na ya mpe mopaya te epa ya bino quoi. Donc esalaka nga plaisir ntango nayebi ke boza ebele devant vos écrans, bozelaka émission oyo, bozelaka baactualité ya bien nulle part ailleurs sur Africa Elengi TV, chez le Terminator Mike Lukamba. Nazanga moko te na plateau na nga, na déjà na invité na nga. J'espère bato ebele bayebi ye déjà. Baoyo bayebi ye te bakozwa occasion lelo ya koyeba ye. Aza artiste na biso oyo mpe bato balingaka ye, asalaka fierté ya mboka na biso. Donc de préférence na olingaka ye moko ase présenter. Nayebi te, Richard, soko ofongolela nga déjà, napesa déjà invité na nga. Bonjour, Jonathan Wendy. Bonjour, Keren Mboyo. Boni santé? Ouais, pepele kaka yo ozomona santé, Dieu fait grâce quoi. Pepele, pepele, en tout cas toza na biso quoi. Malgré confinement, hein, on est là, on se bat toujours pour tozala toujours na actualité présent, on se bat, je suis là. Voilà, tokotamba mona bien ya lisolo yango. Jonathan Wendy, boni évolution ya orchestre na poto? Parce que basoupçon moko te koleka ke non, bamusicien na biso na F Victime kuna bazosouffrir, place ya kolala eza te, hotel eza te, patati patata, Fally maboko makasi, babiloko moko ya bongo. J'espère oya moto ya média, makambo nyonso sepasaka na réseaux sociaux, omonaka. Okoloba nini na bainternet to baotala? Bon, wana abengango barumeur de la rue. Moto nyonso abeta miziki akenda poto, oyo abeta miziki akenda poto koleka ngai na yo, po ngai na biso nyonso tomona poto te. Bao bana poto sikoyo bayebi baréalité poto, baoyo bakenda poto bayebi réalité poto. Eza na orchestre moko te ezalaka na siège ya orchestre na poto ke siège na biso yango. Ozala na siège ya F Victime kuna? Biso je na poto po bazwelaka biso ndako moko boye, balojaka biso pendant baséjour na biso nyonso. Bavoyage nyonso bokenda. Musicien moko d'abord alingaka na kofanda siège te, po il faut bouger, akende Belgique, akende Londres, akende Suisse, akende partout, parce que musicien moto akotisa faut akozwa baforme mbongo na Suisse, na partout. Akofanda na siège nao d'abord ndeni? Et puis po toza mboka na biso te, po to bato balojaka biso eza baproducteur. Producteur alojaka bamusicien na cas ya contrat ya concert na ye. Avant production, boza na charge na ye. Après production, bokabwani, bokomi na charge ya moto na moto na ndenge. D'abord tout le monde pake poto wana aza na ndeko na poto, aza na camarade na poto. Yaso poto akala te, bokende oyebi moto te, okende kaka te. Poto lelo tout le monde na bandeko neti ngana na bayoyo Wenzi, basara Wenzi, bazizi Wenzi, bapeti na nga Sara Matumona, baoncle na nga Papi baza kuna, bajonathan Lusu baza kuna, batrésor Wenzi baza kuna. Daso nake poto, nakoka mpe kana fanda na bamasa te, parce que omoni ntango tokotisaka mpe tosalaka mpe tokenda poto, yo okotisa, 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 moninga mosusu akotisa lokola yo te, ekopesa mpe jalousie. Yango esenga nyonso bozala motu, bopanzana panzana, tomonana kaka na kini, tomonana kaka bitumba yango na kini, nazwaki te, tu vois. Esalaka mpe bien, mais na ndenge te ke ya guerre. Biso na kati toka mpe na guerre entre nous. D'abord na musique toka na baguerre d'esprit na biso loyal ya rancune te, kena toyi te. Ah, Ambasi asombi voiture, nga funa asomba voiture. Ambasi Ya sans rancune quoi. Sans rancune. Donc par rapport ka ya actuel. Yango nde elakisaka orchestre ezo vivre. Ambasi asombi jeep, nga mpe nasombi na orchestre te, funa koma na jeep. Ah, te elasaka non, seke elasaka boza bamisia, boza bien soutenu. Mais wana parti mosusu ebima complexe mpo moninga asali. Complexe te, c'est ça benga yango esprit loi, guerre loyale. Donc elasaka non, bovivre musique, bovivre. Donc étape ya vie, buta boyaki na bagalère mpo bosa baguerre ya bagalère na bino. Ah, lelo yoki na bus, yaki na taxi, nga mpe lelo funaki na taxi. Eza baguerre loyale, elasaka grandeur d'esprit. Bato soki balobaki non, bamisia Fally bazangi esika bafanda, ata bafaible d'esprit. Mpo ye tuna misia wana, ntango andoki poto, bato wana ntango bandoki bapoto, est ce que baloja bango 2 mois na hotel moko boye na poto? Abetela bino ka oyo akutana nango na vie, oyo babetela bino baépreuve bango bakutana na poto, balojaki bango avant concert, mpo concert batelengani se bango atelemi susu, akela na gare mpona ntango bayozwa ye. Mais c'est un peu ça, bamisia na biso baki bien préparé ti bake poto. Tout le monde abiki après concert na ofanda paki ngandi mpona azala l'aise, mpona keba matolo na nga l'aise après ngandi te ke non, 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 je pense pas ça. Elango yango te. Soki bolingo ofanda siège, bakosala bino mpe siège, mais bokokoka na bino nde siège te. Ok, merci beaucoup Jonathan Wendi. Nayebi te, okosala biso mwa acapella moko boye mpo bato oyo baotala biso bareconnaître yo facilement, mpo ya moto mosusu: "Ah, namona ye wapi, musicien ayemba parti nini?" O osala bango mwa eloko na mwa moke oyo bakori: "Ah, Jonathan Wendi oyo nalukaka." Ntango mosusu nayeba ye yo. So nazongi na libre parcours na nzembo Maître Madove Go Asego, nabeta: naza na rien, kasi naza na ngai na droit ya bolingo. Yango senza mpona nayema pata mpo amonaka ndeko na sete. Yango ngai na mpona na nga bolingo, honorable Paul Bindu, Julien Mabanza, pokura bolingo lojima o Kazadi amoni ntina nango te. Bino moko tendresse, bino moko affection wa mais Jacques Eita, Clovis Kinanga, Modiso protocole C17 Ebola. Wana Jonathan na libre parcours, hein? So ne na mamo na contrôle to tosolana. Te, kota na contrôle, bayeba. Ntango mosusu mpe baminiti wana bamisusu bayebaka mpe. Soki na contrôle na nzembo ya world oyo toyembaki, Aziz Makokula, na vocal ya suka ezalaka oyo président abela Jonathan: bolingo eza nzela tolekaka. Aziz Makokula, toyeba kobatela. David Lutete, nga papier yo stylo, tala ndenge tonisi barature to corrige. Honorable Paul Bindu 0, Fiston Lukomo Edgar na Cimento nazwi 0, Sibosadilwa Blaise Sisagi Mandudi Fernando Finda Odiloma Mpuya Tonto Aundu Tania Pengele Foji Pupa. Voilà, nayebi te soki oko applaudir mpo na yo moko, parce que bavoix boye boasu mingi te. Te, bozalaka susu mingi te, mpo bamisusu bakoma lala, alamuki mbala moko, akoti studio, amibengi musicien. Jonathan Wendi, tobeta mwa lisolo oyo. Bafan ya F'Victeam, bafan na yo balingaka yo, bafan mpe oyo balingaka yo te, mpo déjà so moto alingaka yo te aza fan te. Donc bafiti déjà elobama ke non. Pourquoi à chaque bavoyage Jonathan Wendi atikalaka? Pourquoi otikali? Parce que soki oyoka koyomba déjà, oza na belle voix oyo moto soki ayoki akosentir déjà que non, moto oyo atravaillaka voix, arespectaka banorme na ye. Mais pourquoi otikalaka? Eza par rapport ya quoi? Ozalaka na mwa faiblesse moko kota mosala, obosaka dur te, ou soit timidité na yo nde esalaka ok non, batia mwa to bamwa régulier? Parce que toyoka basoupçon elekaka déjà mingi ke Jonathan atelemaka kutu na nsima. Nga no toza bana kote moko oyo bato bayebi, elobamaka déjà que non, Jonathan Wendi, voilà, Jonathan Wendi pourquoi atikalaka souvent bavoyage oyo ezala? Ntango mosusu bavoyage moko ya baprovince, Jonathan akenda, mais ndeni na Bercy oyo ebetami na Paris, Jonathan Wendi azalaki absent. Ntango yo mo mpo oyokaka baremarque wana, basoupçon wana, esalaka ndeni? Parce que tu as une belle voix. Esalaka nga bien, parce que encourageaka nga toujours. Au lieu de concentrer nga, encourageaka nga, parce que nacomprenaka no balobaka, babetaka lisolo ya moto kaka aza na valeur. Jamais tokofanda tobeta lisolo ya moto ya liboma moko azoleka na nzela te. Soki tobeti solo, esaki abetaki mama moko boye libanga, tele moto ya liboma abambi libanga te. Mais soki oza na liboma te, oza na mpe danger te, babeta lisolo no na coin moko boye, c'est que oza na considération moko boye ya malamu mpa bato, ya mabe mpe mpa bato. Donc bato ya mitema mabe baokenda na motema mabe, ya mitema malamu bayoka souci. Mpo nde natikalaki, nayebi ke bato mosusu tono kote moko yo moyokaki, baoyo bayokaki mpasi lokola bino bozali, baoyo basepelaki, basalaki feti bazali, parce que naza Nzambe te po tout le monde alinganga. Ape parfait te. Ape parfait te. Donc c'est un peu ça. Donc faut naza na baennemi, faut naza mpe na bacamarade na yango esala. Yango esala force ya moto. Mais kotikala, Nalobaka yango, eza Jonathan te. Si ça dépendait que de Jonathan, mais natikalaka te. Maintenant elobamaka Fally afinaka yo, on dirait ezalaka baguerre mobwaka nango na groupe, ou soit oboya nde koningisa nzungu. Akofinanga te mpo eza orchestre na ye. Akofinanga te parce que totikali, les gens ne comprennent pas, natikali kanga moko te. Y a des gens mosusu nga mpe nakuta na orchestre nano mpo bavoi bandi mpo oke bapoto te, mais Okociter banao na bango soki ekoliese bango. Non, soki elese bango te, na basignorita, na bajino Loswa isebo ya kuta ndoki poto, mais totikali mpe na ye. Naza na bamata mbonda, na bafridolin, na baping pong, bato oyebi bango, bamaiko, ocomprendre, toza même badubai, comprendre. Mais le mosusu bango balingi kozala visible te, balati kotikala wana na nzoto keno nga lokola natikali na oleka te. Moi, j'ai dit que non, la force ya moto epezaka na baobstacle. So na bino croiser les bras nde batiki ngai, bacomprendre que non, eaffecte ngai. Jonathan ndekaki na social Bercy te. C'est vrai, eza salle mythique ya monene oyo mosusu tokobeta lisusu, tokoki kobeta susu, tokoki mpe kobeta susu te. Bango babeti déjà, bakomi histoire ya vie na bango, babeta na Bercy. Le mosusu mpe nza babombeli nga salle mosusu ya monene. Donc mais na comprendre que nabi te, so nabi nde babeti Bercy, bamisi nango toyebi ke non, tozalaka trop na Mbasi, nazalaka trop na bafrank, bango babeti Bercy, banatan, bato tutu nazalaka bango wana, bajunior babeti Bercy, nga babeti Bercy na mibatama mpo ebombanga or ke nazomibomba ndenge moko oloi naboma orchestre, nazomiboma. Nabaki, il faut que je me montre positif, esprit na ngai eza positif, je suis même moral avec bato poto, baemani, bamaître Madova, bato tu, bashumen, bachef atelier, bapapi Kalombo, bajino Liaki, na même moral na bango. Nabaki na kocroiser les bras te. Cette fois-ci, je vais mettre tous les tout en marche, na croiser les bras te. Soki babi bakenda poto mpo na TV, je serai présent. Soki bakenda poto mpo na koyemba, mpo nalakisa bato le mosusu, bato mosusu babi ke non, Jonathan voyage te, boyemba te, comprendre. Nde bato baloba na bato lokola nga mpe nalingaka nanga mpe ndenge kozala mpe trop présent te ya bato bake ya tikali epai boyemba te. Fo nalakisa soki bato ke Jonathan sait chanter. Yango naza micro na TV, naza kaka toujours accompagné na baguitariste, nazoloba, nazoyemba mpona sabaki natikali te mpona boyemba te, natikali mpo natikali nde mosusu mpe kotikala na ngai epesi nga baforce ebele, ebakisi. Oui, ebakisi bakote positivité ebele. Ye moko yebi mosusu saka kala Jonathan aleki mpe bakolaki kapela, azongi boye, mais là lelo Jonathan kota jeep, azongi be voiture, ebakisi mpe un plus oyo bango mpe so baye bakutaka na Jonathan olie tokuta ndenge totikaki ye. Donc abakisi level na ebeta vie nanga jino oliaki élan. Donc élan na nga na mipesi TV trop, chaque semaine présent, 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 epesi nga côté positivité oyo mpe la mosusu côté positivité na nga etouche sikoyo bachef na nga to patron na nga keno te, cette fois tobende sikoyo na g parce que alakisi biso mpena keno te a soldat général avec bagalon. Merci Jonathan Wendy, ozalaki vraiment cœur ouvert na réponse na yo. Moi personnellement, esali nga vraiment bien. Tobeta sikoyo lisolo oyo epate mwa monde moke, lisolo ya générique ya Allo Téléphone. Oui, Allo Téléphone, bafani na bino mikolo bobenga bango ba Wario na ba Warriores. Voilà, nayebi ke Wario moko azotala biso, Dan Mbela Swag. Donc gros coucou à toi Jonathan Wendy. Bolansaki, bafani ya Fally balansaki défi ke 1 million de vues eosalama na 24 heures. Au-delà déjà, c'est bon. Non, s'il vous plaît, ekosalama na 24 heures. Et maintenant tomoni ke 1 million de vues ekoki lelo. Ekoki dans 48 heures, oui, ekokaki lobi. Boéchoué na challenge oyo bafani na bino balansaki quoi, parce que so toyebaka dans 24 heures, ntango kaka bazobwaka Allo Téléphone, mbala moko epate 1 million de vues. Mais toza étonné par rapport ya 1 million de vues esalami na 24 heures. Eza nini? Échec ya générique ou quoi? Aza mpe grand, mais là 1 million ekute mpe na mosusu une année to 2 ans. Bien sûr que oui, mais wana balansaka défi te, mais bino na bawario bolansaki défi. Eza défi ya patron. Bosala challenge. Défi ya patron na nga te, ya mpe défi ya biso. Ya bafan. Ya bafan. Je encourage parce que défi wana baprouve yango dans 48 heures. Non, mais nde basiraki dans 24 heures, ntango soki ebimi na 8 heures, donc ti poko. On a toujours dit une chose: l'homme propose ses dispositions qui avis ya bato, mais nzambe asi bango te. Ah, heureusement reconnaître. Donc ça veut dire quoi? Mais ekoki quand même, soki ekoki na 24 te, na 48 ekoki. Donc ça veut dire que bato mosusu mpo bakosa 1 million wana, fo babelela na ndenge tout, mais biso obeli na biso te. Ya pe te patron na nga asalaki video moko kenda bawarrior dans 24 heures te. Bango nde babiki lokola tolingaka patron na biso, moto akotindela moninga image te, moto akotindela moninga mpe son te. Allez télécharger, allez faire le vue. Donc c'est que non, patron na nga aza na bato déjà, bato 1 million wana, lelo tokende ba 1 million 600 000 et quelque. Lelo. Voilà. 4 ou 5 jours comme ça, tu vas atteindre 2 millions en moins d'une semaine. Ça veut dire que non, on a des fans. Donc patron na nga aza na bato oyo batisalaki bachallenge, eza mpe bien. Biso osali yango lelo, bi mwa mpe orchestre mosusu, bafan na bango basala mpe, balance mpe bachallenge wana. Biso tobandaka mpo bato bazwa mpe elan. Ya première fois na Congo bafan basala challenge ya vente en ligne mpona leader na bango. C'est bien, nga na encouragé bango. Loka bokokaki 24 heures te, mais bokokaki yango na 48 heures. Je vous encourage, faites encore un effort, bobeta yango sikoyo dans un mois tokoma mpe ba 5 millions, 10 millions. Esala biso bien, c'est un peu ça. Voilà, Jonathan Wendy. Allo téléphone. Bafan balobi que non, eza trop monotonie. Selon oh, bon, so babi bafan, et ça c'est comme si ba warrior na bino na ba warrior na bino, non? C'est ça? Nayebi te so non prononcer yango mabe. Ebima c'est comme si bango nde baza contre. Mais bato batalaka bino balobi que non, monotonie eza trop. Na allo téléphone tokasi ntango mosusu ke no bobimisa ya biso babiloko moko ya sika, mais tomoni trop monotonie. Na disque. Manque inspiration epa baanimateur, ebimi lokola kaka baeloko oyo nini, comment on appelle, ba original. Réaction na yo eza nini par rapport? Yango na disque oyo toleka contrôle, okaki allo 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 téléphone, yokaki veda ya mboma kolia na yokaki yango, yokaki ba ayagala. Non, mais nga naosaka mosala na nga, naopose baquestion oyo bato bayebisi. À droite, monotonie eza te. Ça veut dire que musique wana ebetami na, c'est nous, c'est nous. Eyebi nzembo wa je pense bekozala kasave to. Banzembo wana ezalaka instrumental, babinaka na genre. Babina, oyebi yango, babina yango, c'est un peu ça. Mais est-ce que bayi nango ezalaki nango rythme moko chanter dans ça, mais est-ce que bayi nango sikoyo na animation, to apporter clavier ya nzembo na animation, eza badéfi, baport cachet na babonga. Monotonie eza cachet na biso, eza cachet orchestre na biso. Tokochange cachet yango. Orchestre ebele lelo edésorienté cachet na bango, mpo soki musicien moko atouche, abeti neti nzembo lokolo eloko, bino boto banzembo kimongo te, bogarde cachet. Eza mpe bamusicien mosusu basala bongo. Baza ebele. Sitata moko mpo nga nayebi nanga te. Nayebi ke basermo bando bapeke Fabregas abeti monotonie. Sikoyo naki monotonie na ye wana, yango esalaki abimisa sikoyo cachet orchestre na ye, parce que soki achangeaka style ya disque ni elandaka, angaka perdre valeur na ye. Il fallait asala oyo babengi monotonie mpo aluka sikoyo. Mais monotonie, nayebi te soki ozo comprendre, excuse nga, monotonie eza ndenge nini? Eza ke eloko moko ezobandelama kaka, eza kwa oliaki pondu lelo, lobi susu ole pondu, lobi wana sole pondu, yango babengaka. Bongo te, parce que solo ebeti ya solo ebetaki na générique wana te. Animateur manque inspiration. Lelo tomoni kaka esika lia face. Eza esika lelo namona Fally Dicap, Nzambe aza malamu, yokoki na disque na kuna allo allo allo. On dirait eza par hasard ya Ferre, eh? Nzambe asala so mpe mobali na mokili, ye so mpe asalanga mobali, ye azwa lokumu, on dirait. Te, nayebi te so eza yango, nayebi te. Mais so animateur abwaki yango, aza trop expérimental na talent makasi, boloke loketo yango moni apesi yango valeur na journée moko. Ebesi yango nanga aza nini, disque ebimi na ba 18 heures, ba 23 heures comme ça. Nalamuka 6 heures, nabimisa voiture mpo bakende kosukola, bakende kosukolisanga voiture. Namoni bajeune na bacoin na batelefone wana, nini oyo générique na bino ebimi? Donc nga na apprendre mpo bato ebimi, mais baki malelo 19, le 18 déjà na butu po eza alansaki yango. Donc na moins de 24 heures ekoti na telefone na bato nyonso, neti na telefone mpe eza nango so na nati ale telefone eza. Donc telefone na bato nyonso, donc yoka la première challenge, générique yango ekoti na telefone na bato nyonso, da réussite. Po okobeta nzembo nde bato basepe na TV, mais ekoti na telefone te. Mais soki tout le monde, artiste atindi nango lokola na be tozalaki na challenge moko, il faut télécharger, na tindi nanga moto te, yo moko télécharger nga ndenge nga na télécharger kaka nga moko mokolo mesa groupe na télécharger, yo mpo téléchargeaki, j'espère mpo olingaka artiste ya mboka na yo. Nayebi te kozali fanatique ya artiste, mais olingaka mboka na yo eza liboso. Donc ndenge okotélécharge mpe bato mosusu, ndenge otélécharge, mais otélécharge quand même, c'est déjà une réussite mpona musique na biso, réussite totale. So mpo télécharge kaka artiste na eza mabe te, ape kamada papa na. Voilà, nayebi ke émission ezosala plaisir na celle qu'on appelle Lisa Onyendi, Madame Arnaud Mandala, maman la Farazona Mandala. Le gros bisou à toi, place ozolanda ngai. Jonathan Wendy, est-ce que générique ya allo téléphone ou eza na hauteur, à la hauteur par rapport ya ba générique mosusu d'après yo? Mpo nayebi koza na lito ya musique, ntango oyoki te eloko na oyo te oyo, ça va. Te, ça va. Mpo nini? Mo tobimisi yango na temps moko trop difficile, hein. Temps ya COVID-19, corona, bato mpe babimisa biloko wana, esali mpe succès na TV 2, 3 jours, esili nango. Te, ezali. Te, ezali, hein? Merci beaucoup pour apprendre nga ezali. Mais sikoyo biso toyei kodéconfiner musique parce que lelo babar eza te mpo obeta eloko no bandima babeta maboko mpo etona musique ya télé, etona musique ya baffle. Lelo tobimisi musique, ezongisi musique ya baffle na nzela. Babar eza confiné, mokili eza confiné na Congo, mais biso bimisi générique oyo ekomi opousse baorchestre ebimisa bagénérique mpe. Donc ça fait todéconfiner musique. Eza baartiste oyo babimisi générique. Nayebi te, Richard, oko apprendre nga mpo na moki ebi na file pa oti olance ya ye bientôt sortie officielle le 28, si je me trompe. Je l'encourage, Bina Filet, c'est un jeune artiste aza koémerger bien, je l'encourage, mon frère. Na mpe toyoka générique nete abeta banzembo nyonso esimba, toyebi eza mpe courage abi te eloko ave nanga Fally mpo abimisi bato. Bayoki na bino mpe Fabregas pa abwaki. Maestro abwaki. Mumpe. Mumpe na kati na wana toretrouve mpe kiri na biso mwana kati comprend, esali biso bien. Donc il fallait kaka atrouva soli acha a trouvé solution ya déconfinement musical et puis atabimisa parce que totrouve solution na musique na poto. Mais comment créer problème polémique atrouva? Atrouva soli, atrouva solution te. Alors atrouva soli a déconfiné déjà musique na Europe. Badate mpe epesami ebele, ebeta na Europe, c'est bon. Nde babikeno te, surtout obanga banga banga kaka bacovid 19 fo bafan babina te. Na bacombattant. Te, non, musique na babaffle équipe ya combattant te. Oloba par rapport ya baffle. Donc abi te to déconfiner mato ya bato parce que bato bafandi trop, bayoki sola COVID 19 trop. To déconfiner mato ya bato, nabokela bango allo téléphone, oyeka ntonga téléphone kaka cri cri, tout le monde ayambi téléphone, to décroche biso mbala moko: allo, allo, oui, allo, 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 allo. J'espère bofuti droit d'auteur, hein, po eya teka nde couple bulobele kaka. Esengo nanga ezalaka nini? Esengo nanga mpe Charles Momba ya famille na ye. Esengo nanga ezalaka nini? À chaque générique na biso to immortalisaka toujours bamusicien chrétien. Année passée, bannée écoulée, tositaki bave na bapapa na biso nani? Charles Mombaya. Te, Charles Mombaya. Couple Buloba. Couple Buloba baza toujours na temps, mais moment sali mwa temps na musique bandokana te. Tant tobeti eloko wana, bato akope keno ah te, couple Buloba bazalaka bakaka na œuvre mwa makasi oyo président Fally azongisi wana actualité. Lelo bato abosana keno papa Charles Mombaya azalaki na baœuvre, asala baœuvre déjà parce que kufa il y a de cela de 15 ou 13 ans comme ça. Kufa, bato nyonso babosana kaka tobeti kaka allo, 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 totéléphone papa Charles Mombaya. C'est quoi mama komona ezongi na minoko na bino? Charles Mombaya, Charles Mombaya. Futi droit d'auteur. Tofuta soki na cercueil. Te, famille etikala. Ah, te, famille kutu basepeli yo, basepeli kutu koma papa na bango ezongi na monoko ya bato. Moi te, otangi yango. Voilà. Na age nini okata ba troisième primaire. Voilà, merci Jonathan Wendy. Tobeta nyonso lisolo oyo ezosala mwa polémique. Nazalaki vraiment na besoin tosolola na yo kati ebele parce que ça fait longtemps oleka lisu na micro na ngai et puis na plateau na biso ya Afrika Elengi. Si, si. Absence ya Fally Ipupa na BET Award esali mwa polémique. Pourquoi Fally Ipupa aza nominé te? Tomoni déjà l'un de nos musiciens, Innocent Balume, aza nominé. Elingi esala mwa polémique, comment Innocent, Fally aza nominé te? Mais biso moko toyebi déjà que Fally azalaka nominé trois fois, malheureusement que ayaka na trophée te, mais azalaka nominé trois. Et pourquoi cette fois-ci aza absent na Est-ce que na nini wana? BET Award eza ya président nga Fally, non? Yaka ye te. Non, mais bakozwa na bango ye mpe bakozwaka zwaka zwaka zwaka, on ne sait jamais. Merci pour la question. Comprendre que non, na Congo mutu fa représentaka Congo. Te, baza ebele nde ti to mpe tomoni Innocent Balume akei, tomoni banino malgré représenter France, mais aza mpe congolais na biso. Soki obeki eza normal, tous les artistes akoki kozala nominé kuna, ya normal, okotuna question te. Mais BET, absence na ye ecréer polémique. Il faut créer polémique parce que azali the king ya musique. Quand le king se retrouve pas, faut elobisa mokili, po ntango biso toke biso moko, bato baoke te, otunaka bango te. Bino oke te po totunaka te, bato tokie te. Batunaka na bango, loba yo nde oza. Bino botuna bango. Totuna mpo nga mosala nanga eza. Parce que la personne qui est toujours censée ya représenter Congo na ra wana ezali kaka présent na biso. Mais moi, j'ai toujours dit une chose quoi: Congo eza vaste, musique ya monene, musique ezobotama chaque jour, okola mpe. Il faut bato babima. Lobi mpe Bina Fila azala nominé, lobi mpe Robino azala nominé, lobi na mpe Fabregas azala mpe nominé, lobi na kuna. Il faut bato bakoma, il faut tokoma ebele. Soki na critère tout congolais azokota, ela sikoyo force ke musique congolaise etelemi, parce que soki tokoti na critère to musique batie baafricain, Nigérien azali, Ghanéen azali, Nigérien azali, Ghanéen azali, Kenya azali. Pourquoi biso tokendaka moto moko trois fois président na ngai ye moko, tour Innocent ye moko? Non, il faut tokende sikoyo, kende tomo mpena koto Quadra akangi kote, Ferre Gola na koto, Héritier koto, JB mpe na koto, Werrason koto, Fally pa koto. Omoi kena esa so force moko kena tozonga ata na trois trophées. Soki toka te na de to tozonga, parce que lokola président akenda ye moko, ye moko ke force eza moke. Mpo nini? Aza ye moko. Nde bato bakoma okota, bakoma ozala nominé na BET Award. Moi, ça me fait plaisir na bonne chance na confrère na ngai, bonne chance. Voilà, Jonathan Wendi, Fally Ipupa, tomoni nani, Innocent Balume aza nominé na BET Award. Tomoni Davido asoutenir ye, tomoni basele Scram, bandeko na biso baFerre Gola, presque bamusicien na biso congolais batie soutien, voire même na baétranger, Diamond, Davido. Est ce que Innocent mpe aozela soutien na part ya Fally Ipupa na bafan na bino, bawario na bawario? Bon, je Et particulièrement yo moko? Nga déjà soutien na nga ezali bonne chance, comprendre ya da bonne chance na bango. Bonne chance eza insuffisant. Okovote mpe mpo namoni bavote. Ça veut dire quoi? Na bango na bamission nyonso na bi bonne chance, c'est un Congolais. C'est insuffisant, okovote mpe. C'est un Congolais. Soki nazwi grâce ya kokota na poko, ata lobiko na kovote mpe aprame te. Mais problème eza nini? Otangi na nga kaka bakomba bato ntango président na nga akendaki, bango bafingaka. So mpo ani ya ye, bango nyonso baposte Congo, c'est le Congo qui perd. Eza jalousie. Sikoyo mponi bango baposte kaka bacongolais na baposte kaka ya Innocent, ya patron na nga balekelaka to bakendaka coopérer. Bazalaki en bon terme te. Sikoyo mpo nani ya Innocent balobi te ake coopérer? Parce que so nazalaki ya président na nga akendaka coopérer. Peut-être bazalaki en bon terme te, babona bango hypocrisie ke na poste mutu moko. Jalousie mo toke bajalousie mo toke jalousie na bango, akete petit mo moto ake jalousie oyo. So baposte bazalaki na bonne foi nyonso, bango to bango akende. C'est la jalousie, c'est la jalousie. Biso tuni ngati na bino bonne chance, cœur ouvert. Mais so tuni bango eloko te, bakenda koperele biso, tokolanda ye, tokosala nini? Jalousie congolais, adversaire ya congolais. Bakanga Kamerhe, bapesa 20 ans. E po nini? Fatshi aza motema mabe, alingi Kamerhe te. Siko bolingaka nini? Soki sanga tolingaka nini na Congo? Ayibi mbongo, papa congolais souffrir, batie na cachot, sentence ekoyi 20 ans. Biso wana Fatshi ya motema mabe, monde akangisi moninga, aleva moninga. Congolais alukaka nini? Fallait akende acoopérer, petit na so Innocent akende oyo tosoutenir yo. Jalousie mal placé. Mpo na président na nga, tobi bonne chance. Biso tozalaka bato ya cœur ouvert. Mpo président na nga ntanga bakombo bamission. Équipe mobimba ya Victime, bosouhaite ba bonne chance. Nga na représente Air Victime, nabi bonne chance et tout. Voilà, merci beaucoup. Nayebi que émission ça a plaisir na celle qu'on appelle Falon Wanza, Madame Alpha Bokole. Pourquoi pas aussi à toi, mon vieux Guigui Bokole, à toi aussi lettre K, celui qu'on appelle Kajou des colonnes. Jonathan Wendy, totaki interview mo Fally Ipupa alekaki. Fally Ipupa alobi que non, Innocent azalaka petit na ye. Nasisa question nanga, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Azalaka petit na ye, mais bato moko bakosakosakosa ye. Ntango alobaki bato moko bakosakosa ye, bato wana oyo azo indiqué eza bamusicien congolais na biso ou soit eza bato moko boye baza bainconnu, toyebi te. Mpo moto déjà so bozalaki en bon terme eke ngai na nde tozalaka boye, nayebi ke tu es un frère pour moi, naleki na yo eke so ndeti arrivé ke no ngai na tokangama lisu te, bato baolinga bayeba eza bita quoi. To mosusu motu moko atya songisongi mpa na uso mpa na nga nde olie natuna na s'éloigner na nga directement. Et maintenant ya Innocent na Fally, ntango abi bato moko batiatya songisongi, bakosakosa ye, eza banani bato wana? Bref. Non, les propos tenus par mon président Fally Ipupa concernent que mon président Fally Ipupa na pena mieux placé. Non mais tu comme bimbo ntango mosusu ebetama mpe na groupe. D'ailleurs Richard na ndenge akuzwa petit, azalaka petit na nga, mais bato kingani boye batya ye diabo. Te, président na nga ata fanti asote pa beta, fanti asote balobaka non, batiaka petit na diabo te. Ata wana te ya tuna biso nzembo ndenge nini, nzembo ndenge nini bomoni sikoyo boye ndenge biso. Nous, nous parlons que des professionnels du côté musical. Ata beta so solo wana te. Mais soki ye moko obi otalaki interview, alobi yango, ça veut dire quoi? A constaté na ye que non, aki petit na nga, mais bapeti bato ba intoxiqué. C'est un peu ça. Jour okozwa occasion koyamba président, tuni, parce que ntango bafanda na Innocent, bando fanda na Innocent na palais, babeta masolo entre vie na petit na ye. Moi, j'étais pas là, comprendre, nazalaki wana te. Nga na président nga tona barelation. Yebisanga ata moto azali nga na se sacrifier na yamba. So mingi mingi so ngo tuna baliso po badilation batambola président na nga ya nyonso, bakozala mieux placé. Un jour soko oyamba eza dilation take attaché ya patron na nga, akoso nyonso jour bafandaka basola. Mais neti nga boye, naza kaka du côté musical, nana temps répondre te ke na baviango yeyo, viango yeyo. Non, non, Innocent azalaki mwana moke, lelo adeja majeur, adeja ba 20 quelques années déjà, adeja majeur, il fait sa vie, il construit sa vie. Lelo mpe akomolesa babota na ye. Donc ce qu'il fait, il faut akwa simango. Donc bakosa ye pa faut asimango. Biso tobikaka nde tolingaka, biso tolingaka siko bavrai. Donc lobi ezalaka te bakosaki ngai mpo. Makasi ya kolimbisa ekozala da mposa ya kolimbisa ekozala Volonté ezala, mais makasi makasi nde nde ezalaka. Eyozanga pamba, eyozanga pamba, parce que mikolo, ah, président nanga aza na posa ya bato nyonso. Alimbisa. Mais sikoyo, ah, Makasi. Makasi eboma ye, patron na ngai, mwana bato ka ye moko koto, oh, bafinga ye, koto bafinga ye, sikoyo elembisi ye makasi na kosa ya kozongisa bato mosusu ekoka te. Alobi na te, azalaki franc: nakomi sikoyo natana yemba na Héritier Wata na be nayemba na Innocent, atangaki Innocent, nasala featuring Innocent, asala featuring na nani po c'est pour dire quoi? Amonaka Innocent bleki na ye, Innocent aloba aignore, amonaka leki na ye, comprend? Mais bamisusu, grâce otanga ata kombo na wana monoko, makasi ane eza susu te. Voilà, Jonathan Wendy, question na nga oyo ekozala avant dernier question na nga. J'espère que soki que les gens traitent Fally d'hypocrite, Fally afinaka baninga, Fally boye, Fally boye, bato ya label na ye babimaka te, Fally boye, okorépondre bafan nini oyo balingaka bayeba sur affaire wana? Bon, moi j'ai toujours dit que non, laissez les gens parler de ce qu'ils croient, de ce qu'ils pensent. Donc, baloba oyo baloba, bakutu nde na kati nango te. C'est un peu ça. Nga na fanda na patron na nga, bino monaka nde toleka te vetana ndenge ezalaka esenga mpo na ye, akataka barépétition. Prrr. Bino pena kaka ngai, ça veut dire quoi? Naza nga moko Fally, faut nakipe label Effectime, faut nakipe groupe na nga, faut nakipe badisque na nga international, faut nakipe badisque na nga rumba. Sikoyo nakipe susu bino bato, natya bino na mutu, nakende TV. Lelo tosala émission ti yo ta deuxième personne quand le même jour. Lelo nazosala moto moko ya bimi, yo ta deuxième personne, mais libanda naso na trois journalistes bazela sala émission. Ça veut dire quoi? Il faut chacun de nous, il faut qu'il se décider pour na carrière na ye, pour na lobby na ye. Faire la promotion de toi, ça dépend que de toi, parce que orchestre Fally Ipupa déjà réussir, tokolonga biso nyonso, arecruter bana mosusu, bakobeta kaka, parce que Fally Ipupa reste Fally. Parce que non, tolinga tobima inaperçu te na kati ya groupe, il faut tosala effort. Soki tosala effort na biso, ocomprend que non, balangage boloba wana eza susu te. Mais lokola tomonaka non, to accompagne maloba bato, Fally alingaka misa te, ye posi moko okesomba kusa monene, oti voyage po oleka na TV, okesomba ata kusa monene, otia na mbeto, ofiniki drap, déjà mokili eyebi ke Fally alingaka biso te. Non, faire voir le monde que non, ce n'est pas ce que les gens pensent. Leka TV, parce que oyaka orchestre na mosusu makolo, okoma na voiture, okoma na kofanda bandako na yo, okoma na balime te, okoma na bambinza, okoma na wapi, par-ci bakitambo, par-ci par là. C'est grâce à ce nom de Fally Ipupa. Mais lakisa bato mpe na TV que non, nous vivons bien, tozalaka mpe stable, bafutaka biso. Leka TV, donc oza susu kona bafutaka déjà na orchestre, baya susu dimanche boye, leka pa dila, soki eza 50 $ ke TV. Non, moi là je crois que non, c'est réponse oyo bato balobaka nanga, azongiselaka biso moko, nalongolaka patron, nazongelaka biso moko bamisi neti bino mombomisa patron na bino mabe. Ntango mwana, papa boti mwana, mwana naza mayele na classe te, baloba nini na classe? Papa orientaka mwana, papa oriente mwana bien te. Ok, papa ogangela mwana, fotanga, fotanga mwana so, papa ke mosala, papa mwana kesakana. Ça veut dire quoi? Biso tolakisa bato keno papa na biso encadra biso bien. Oyo nalobi sikoyo, bato bamisa nange mpe totikali ya baza visible te. Par rapport à quoi? Bacroiser les bras, natikalaki na Bercy na oleka te, bakokasaki baboma nkombo ya Fally mpo bato baboma nkombo orchestre. Ok, tomiboma biso moko, on se tue, toboma bacarrière na biso. Bana mai, bobima na te, bolasa patron que nous sommes restés positifs, tozali. Donc Bercy réussir eza fête na biso na oyo totikalaki. Allo Téléphone réussir eza fête, aza tika lokola tofigure na clip te, naleka nango TV te mpona figure te. Non, bosusu azongi nde bato mosusu ya poto atie bona clip, mais toleki TV lokola bazaka bacollègue na biso bafigure kuna, yo ozangi oleka te. Non, moi je suis là pour faire la promotion de Allo Téléphone, de faire la promotion, de parler aux gens qui Bercy simbaki Jonathan Wendy ebele Bercy du groupe Fally Ipupa. Nabimisa kombo na nga sikoyo, nakomi na biso kombo na nga ekoma sikoyo na monoko ya bato partout dans le monde. Voilà, nayebi ke émission ezosala plaisir lisusu na celui qu'on appelle Dole Mix, eh? Babi Fashion Police, garçon alataka basket, alataka t-shirt, alata, donc babi anti salité. Donc Dole Mix, Fashion Police. Jonathan Wendy, dernière question nanga po tokabwana yo. J'espère baninga mosusu baza na besoin mpe bazwa yo na interview. Tant que yo artiste, oza na lito ya musique, t'as une belle voix, oyebi oyemba, okojuge acoustique ya ndeko na biso Ferre Gola ndenge nini? Atape fort te, nga na tie. Pourquoi vous faites toujours allusion na ye? Ka bosi abeti acoustique. Non, mais moi je parle, nga ba question na ngai. Abeti acoustique. S'il vous plaît, Jonathan Wendy, nga baquestion na ngai ezalaka ngai te mutu na créaka yango, eza bafan oyo basengaka biso babiyamba mutu tuna ye boye, parce que babe on dirait. Oyambi Jonathan Misa, Fally fa tunaka question wana kaka. So mpe nayambaki ya mbasi na lingai natuna ye, soki mpe nayambaki mutu nyonso na lingai natuna ye. Orchestre mosusu tunanga question wana. Oui, na lingai natuna ye. Bon, c'est un grand chanteur ya mboka na biso, pour ne pas comme son polémique, c'est un grand chanteur ya mboka na biso. Donc koyemba ne qualité, koyemba ne déjà na koso na bino mabe, bato bafinganga pour ne pas to afinganga. Il a bien chanté, mais ce n'est pas une acoustique, ezali ba remix ya banzembo, parce que bayembi yango na studio et puis baye koremix yango, basali clip nango kitoko, c'est tout. Mpo na yo, acoustique ezala ndeni? Acoustique, muntu abona to na salle boza acoustique, batie guitare, tu chantes na voix live comme ça, guitare ebeta mpe live, tosala soko acoustique na salle moko fermée. Donc c'est ça qu'on appelle acoustique. Acoustique ezali acoustique, bakotela yango studio te. Soki da okoti studio mpo bacorrige demi ton, bacorrige baraté, ba hors gamme, ekomi sikoyo remix, parce que moto akozala na deux voix te, aoyemba, aobwaka bato likolo. Non, na live toyembaka yemba, soki ozwi ntango wana obwaki bato, comprendre? Mais soki to moto ayemba, babwaka bato likolo, yo sanga eza acoustique. Jonathan Wendy, sans rancune, sans polémique, na bamusicien to babeti acoustique oyo mpena so ovandi otali obi te, ça va. Président nanga Fally mpo acoustique mabetaki na décembre. Te, obandi kaka na Fally po mo te ke esa polémique. Je parle des acoustiques, un vrai acoustique dans les normes acoustiques. Oyo eleka na TV5. À TV5 na azobeta na Paris, na grande salle mona Paris ya 10 000 personnes, ye na Olivier Chimanga. L'acoustique, les vrais acoustiques, normes acoustique yango. Après wana, à part Fally Ipupa? Tade de Montikili abeti acoustique na Ris Matadi, abeti acoustique. Et puis na sepi na baremix oyo siko bato basali, oyo Kabosa asali na oyo mpe président Sophie Rigol asali, baremix ya banzembo na bango, c'est normal. Ok, merci beaucoup. Nous sommes déjà arrivés à la fin. Nayebi te mot de la fin naoki kozala nini. Namemaki omo trop likolo na émission oyo, limbisanga, eza bafani nde batindaka. Moi, j'aime comme ça. Oyoki, tosali émission na biso na otanga bakombo bato, tout normal, sans polémique. Tofingi te, totongi te, toparle kaka sur les normes musicales. Donc eleze mpe mutu te, parce que nafingi te. Quand tu m'as posé ces questions, parce que bato mosusu banini azoloba bongo mpona momisa Fally, non, nata na domaine musical, je suis mis place oyo que acoustique ezalaka boye, remix ezalaka boye, c'est un peu ça. Mot de la fin na yo, baremerciement, numéro na yo téléphone na bato to balingaka yo. Non, mot de la fin nanga d'abord ezali kaka na bato to balingaka Jonathan Wenzi, bocontinue toujours soutenir ngai. Soki naosala, soki natelemi to nakomi kosala makambo oyo trop, c'est grâce à bino d'abord. Baremarque, bareproche bosalaki ngai emotive ngai. Nayebi ke bato mi balingaka mpe ngai, balingaka koaider ngai, mais baconfinement ezalaki un peu partout dans le monde, bazwaki batemps te. Mais nayebi ke nde badéconfine biso boye, bokozongela basoutien na bino. Neti moto nakobosana jamais na vie na nga, Edgar Nascimento, hors du commun, merci, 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 merci. Yo mpenza olakisa ngai mpenza kena Jonathan, à part la musique, tu es devenu mon frère. Donc c'est ça, moi j'aime des vrais comme vous. Donc okotaka boutique, obenga te, osenga Jonathan, nauti tosala koli na yo, et puis ondolakisa ngai batelefone. En tout cas, mon frère, bamerci ebele. Na mbongo apesa, naza na mbongo akopesa te, mais naza kaka na bamerci. Yebi nde na remerciako kaka na baalbum, parce que eza kati na nga. Ingénieur Sibos Adilwa, bato batika nga te, un Congolais, donc un Angolais confiné en Irlande quoi, ya tika nga te. Jonathan, zwa mbongo, kende mission, zwa mbongo, kende sala nga bien. Ba le patron de Club Service, Dadi Lusando, mon vieux à Londres, Fisto Lukombo évoque vie, nayebi ke badéconfiné déjà Londres, mwa koli na ngai nekitaka déjà tiango déjà na agence eyaka vie, esala nga bien. Mama Fatou, la polyglotte sénégalaise, une femme sénégalaise mais à la souci ya koaider bacongolais. Donc mama Fatou, la polyglotte sénégalaise, donc yo yango wana napesani te misa nango. Gistoni Litanda, vie na nga Mav Mavinga e Salon Mavinga, vie na nga Mav Mavinga, le coiffeur le plus beau na kati ya Rotterdam, Gino Sele, Hollandais noir, Dino Ndongala, mon vieux nata Paris, Dino Ndongala ya yango wana. Baka ye na biso nakapeleka, tosaka neti tosolaki quoi, osaki nga Jonathan na ye mpena na kati ekiri quoi, vie na nga kotika te. Puis nabosani te le patron de HP Hotel, Flat Hotel HP, vie na ngai Nkoi, vie na ngai. So comme bavie kimi, tokoboka prochainement, ça dérange pas. Nabosani te bato to balingaka Jonathan Wenzi, naza toujours wana mpona bino. Bocontinue toujours kosoutenir ngai. Naza wana patron na nga Fally Ipupa, mon vieux directeur Eddy Badiata ya mama na biso Nana Boduka quoi. Ba musiciens na biso tout misa na nga Mbasi Bourgeois Neymar toujours mon frère. Na yo bika peso nde tozala nde tokochaka Frank Kapaya, Emani Tosh, Gino Liaki, chez Atelier Kunyanga, Maître Madova, groupe Mobimba donc et puis ba animateur na biso en tout cas félicitations, merci na travail de titan bosali vieux na nga Junior Kosi. Junior Kosi jamais rata quoi, ils ont quoi. Vieux na nga Junior Kosi le patron de HP Service et puis sans oublier mon vieux Max Mayaka le coordinateur de Covid-19 na bosante Babette Mboyo Ndoi na nga. Ndoi na oti Keren Mboyo. Vraiment merci na bato bozalaki branché. Merci na bafan tout bolingaka Keren Botan botala émission bobosana te kolike kopartage. Vraiment merci na bafan tout bolingaka ngai. Merci à mon caméraman balobi Richard la main d'or donc mobali ya mwindu. Merci beaucoup à mon boss Mike Lokamba le Terminator. Merci na bilo na kende na wana ndenga ya mami Lela liputa l'honneur à la femme africaine donc na kendaki nango bongo quoi. Merci à ma coiffeuse Biblia coiffure babi ya Glo de Keke donc à ma mère chérie mamie Mauricette babi fille de disque. Nalinga bato tout balinga ngai ntango botala émission nakobosana jamais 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 Nicolas Onienzi babi moto moko bien moto moko pamba. Merci na bato bolinga ngai na bino tokutani prochainement. Je vous aime, bye. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque kolokota. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.